Okoki kosala yango par force te. Les choses spirituelles edépendaka na conviction ya motu. Et puis soki motema ya motu endimi, esala likambo, ekei malamu, parce que na minute moye toforce likambo eza te. Esenga nde yo moko osali examen de conscience, otali famille na bino, okocomprendre makambo ebele. Nayebi koza na posa toprotéger famille, toprotéger libota, mama, makambo esalema, mais biloko ebele nalobi awa na bacode, nayebi kocomprendre yango. Ye, elle n'est pas la première personne oyo koréclame makambo oyo yaki vi na nga. Nazomona depuis nakutana na yo, ezosimba te. Elle n'est pas la première personne. Donc problème eza bango te, c'est pas que banganga. Problème ezali yo nde source. Donc jusque là, nga nde source ba problème na ye. Ya vie na yo premièrement. S'il vous plaît, monsieur, vous savez, par rapport à la définition mpe ka ya vie oyo tozwakazwakazwaka na mokili ya Nzambe, nde totambolaka, tocomprendre ke motu azali na monopole ya vie na ye. Ozomona? Donc monopole oyo Nzambe asalaki ya moto azala nango mpona vie na ye, ce n'est pas moi qui est le super monopole de tous ces vies là c'est-à-dire moto aza chargé ya koyeba vie na ye. Papa Pierrot, nakokata maloba. Moi, je namoni vraiment que je gaspille le temps. Nakokata maloba. Je gaspille le temps. Monopole ya vie ya motu, oui, mais yebaki source oyo ezali suye so ekutani na source mosusu. Dites-moi. Eza lisese. Qui je suis? Qu'est-ce que je fais pour cette femme? Oza descendant. Hein? Qu'est-ce que moi je fais? Oza descendant ya coutume. Quelle forme de coutume? Moi-même, je ne suis pas un coutume, je ne sais pas coutumier. Okotikala na kovanda kuna sikoyo ta, nano bainitié yo te, nano bavandisi yo te. Oh. Bacomprendre yo mpe nano comprendre makambo yango te. Donc c'est ce que toi tu as introduit. Ye te, le te, ye te. Dis-moi non, c'est toi, c'est Ngai nde motu naosola na yo. Oyebisi ye makambo. Ngai nde motu naosola na yo, papa. Ye te, ngai nde motu naosola na yo. Omoni effet, ntango kaka bosangisaki nzoto, il y avait des choses, connexion etikala jusqu'à lelo ezali. Bon, ba oyo basangisaki na nzoto wana, connexion etikala te. Yebaki, c'est le supérieur nde adominaka. Donc,